ya masolo ya banoko mpe batata basi. Mbote mabota ma bino, mbote na bino yonso bandeko bokolanda biso na Republique Democratique ya Congo, mbote na bino bandeko bokolanda biso bongo de partout, mikili na mikili, mboka na mboka. Tomeseni koloba biso banoko mpe batata basi tokokataka bazamba, bibale mpe bisobe mpo na kokenda kokutana na koko ya suka mboka epai kani tolukaka bongo bolamu ya mabota ya bana ya bato. Lelo tokolikia boze komituna wa sikawa tokei wapi? Toze kaka na epai ya koko ya suka mboka to koko ya suka mboka basalaki bato surprise moko songolo. Malembe malembe bokososola lelo toze wapi mpe nini ezalisi biso lelo na bisika iye boze komona toza. Tokotambolaka biso moko te, tolobi masolo ya banoko mpe batata basi. Noko Mbongo Mbongo, mbote, boni bino ba sante? Mbote noko Botale, mbote na bandeko banso bazali kolanda biso. Toza na elikya ete mpenza lelo bakosepela mpo tomoni lipinga linso ya ba ndeko, ba noko, ba tata basi bazali ya kokoka. Tondimi ete makambo ekozala mpenza ya solo solo ya malamu. Bondoki, ba nini tout ça tosi totelemelaki yango esi eza lisusu na nguya te. Matondo mingi tata mwasi Mvale Kokia mbote boni bino pe sante. Ah mbote na bino, mbote pe na baye banso bamesana kolanda television Vuvamu, mbote na baye bayebi ete tokendaka penza mosika lelo biso na bango toza na esengo po tozomona mayi ya mbu moyen tokota nanu na bozindo eza te yango elakisi ke toza esika moko boye nde bino bokoyebisa bango. Matondo mingi noko Tambikoka mbote boni bino pe sante. Mbote noko Ndombele Botale elongo na ba ndeko oyo nionso bazuaka libaku ya kolandaka biso na manaka na biso masolo ya ba noko na ya ba tata basi. Kaka ndenge tata mwasi bawuti koloba lelo eza lokola surprise oyo na esika oyo tozuameli na mokolo mua lelo. Ba ndeko vraiment bazala branche ba benga benga ba ndeko bakota na kati ya manaka na biso oyo ya kolanda. Cote ya cote ya nzoto kimia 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 vraiment ezali na kati na etumba. Matondo tata mwasi moniama zikonza mbote boni bino sante. Sante nde kaka bozali komona bomona yango ndenge nini sante eza ndenge nini ngebu ah sante ezalaka kaka ngebu ngebu vraiment. Mbote mingi na bandeko banso bazali kolanda biso lelo Ah lelo eza nde makambo. Makambo oyo ezali lelo. Vraiment. Kala te ezo yebana kaka Kala te makambo. ekoyebana. Kala te ezo yebana. Tosepeli totondisami na esengo mingi penza. Matondo mingi noko mulopwe mbote boni bino sante. Mbote. Oze koka motema masopi soko tata mwasi abi nzoto eze ngube ngube to. Te wana tokobeta yango libaku te kasi boyebi ete mobembo boyeso ezalaka bandoki na yango te. Ba bameselaki ezali ya kotobolaka ba bwato ya baninga, kobebisaka bongo bisalo ya baninga moko Te mais lelo bwato etambusi biso bo elongo bani. Bakakemi tata, bakakemi. Yango okomona ete ntango bakamati bilobeli bakowela mbango mbango te, moto akwei ya mai akwami te. Tokomi tokati bibale bisanga, tokati mai ya Kalunga, moko moelo tobelemi obe onte ya makolo ma bango mei na kati efandaka bango koko ya suka ya mboka. Na botosi inso noko bokolongono bwa biso eleki ya bango. Matondo. Matondo mingi bandeko balandi wana boyoki yaka ne ndenge wana nzila yonso yambo tomata masuwa tokata kalunga oki tozali koseka wana nde esengo ya libota esika kimia eyali libota ekotambolaka malamo koleka. Koko ya suka mboka n'esongi ya nzila Mfumu Kusu kia Munzala Mpanda na Ngola mbote boni bino pe sante. Ah, mbote mingi noko Ndombele Botale elongo pe na noko Mbongo Mbongo na tata mwasi Mvale Kokia elongo na noko Tambi elongo pe bongo na tata mwasi Zikonza Monyama elongo pe na noko Molokwe. Mbote na bino banso pe bandeko balandi ya masolo ya ba noko pe ba tata basi. Mpo na bokolongono bwa nzoto, mpiko ezali na kati ya etumba ya lobiko ya bayindo. Matondo wana ezalaka bongo cri de guerre mpo na bokolongono bwa nzoto, mpiko eyali kati na etumba. Koko ya suka mboka lelo. Biso banoko mpe batata basi tokatisi bazamba, bibale mpe bisobe bo momesano. Kasi particularite, mwa kokesene moko eyali esika tokendaka na, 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 na suka ya mboka. Lelo toye esika makambo mabandaka na, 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 na Nekalunga, na, na Nembu, oyo bango bakolobaka ocean. Mais toyebi bisika yonso touti na mosala oyo, tango yonso na esongi ya nzila bayaka eteni iye, koko ya suka mboka ba se deplasaka, ezalaka tango etumba ekomaka yiki yiki. Tango balingaki makila etanga na mboka, koko ya suka mboka amemaki eh, banganga ngunza, bangunza pe babundi yonso ya, ya, ya etumba lobiko ya loposo moindo bayaka na eteni iye po ya kolela. Basakaki ndenge bayaki kokotisa biso na pasi, bayamba milimo na bango ezonga epayi na bango. Lelo masolo ya banoko pe batata basi, koko ya suka mboka na mbu. Toyebi te toloba nini, nini ebatemi na sima etumba ekomi lisusu kili kili, etumba etelemi lisusu na bokasi koleka to nini ebombi kozala na biso na eteni iye. Matondo mingi noko Botale. Euh, yambo nanu topesi bino longonya bino banso mpo emonani ete bolingaka mpenza banankazi na bana na bino makasi mpo koko ya suka mboka bayei na mayi ya Kalunga, na mabele ya Kalunga awa na Mwanda. Bolingi kotikala te, boye kolanda kaka ti esika tozali mpo na banankazi na bino, mpo na bana na bino, mpo na baye ya bino. Wana topeseli bino longonya. Koya na biso na kati ya bokundoli mibu kama 318 wuta wana uh, ya Kimpa Vita amikabaki mbeka mpe bamutumbaka na mbasi kuna na Mbanza Kongo na ntina ya kobundela mabele. Kotala etumba na esika yango ekomeli, Loposo pembe akomi na esika oyo makambo na ye masila, kasi aza kosala niamu niamu mpo ete akoka kaka kozala na botalaka ete na kati ya libebi ya makambo. Soki ya Kimpa Vita atelemaki mpo na kowela bokonzi na biso mpe mabele ma biso, alukaki kozongisa Bokonzi na biso mondele abotolaki, alukaki kozongisa bankota na biso oyo mondele abebisaki, alukaki kozongisa bomoto bwa biso. Na bongo, na eleko oyo, mwasi oyo mondele abebisa, na libongisi ya Kimpa Vita nde toyaki na banengwa awa na mabele ya Kalunga lokola pe mayi ya Kalunga. Po mayi oyo ya Kalunga na biso nde ekumbaka mondele po aya na milimo ne na makambo na ye. Sikoyo ba banengwa na biso baza kobota biso na kati ya botutu, na kati ya libebi makasi, na pasi oyo oyo elongobani te. Bakobokola bino, bakobokola bana na kati ya botutu nyonso, na kati ya kozanga koyeba, nde na pasi ya motindo wana nde mikano eutaki Pemba Kalunga mpo toya na banengwa awa tosaka lisusu mpe toyebisa nlangu ya Kalunga ete ndenge bayaka bayaka koyiba biloko na biso. Kasi na mbala oyo tosengi nini? Tosengi ete ntango nyonso baza kozwa biloko na biso mpo na kokenda na yango, botutu oyo bakumbelaki biso, botutu oyo esalaka na banengwa na biso mpo biso tobotamaka ntango nyonso na kati na botutu, ekota na kati ya biye binso bango bakozuaka, mpe bongo bakokendaka na yango, bakumba botutu wana ekende na mikili ya poto mpo na esilisa bango libela. Kasi banengwa baya balia mbisi ya ne Kalunga oyo na ngongo ye mpe aza na bowumbu mpo ete bato bazo. kanga yango mpe bazotekela biso ezali bapaya. Kasi elingisa ete ye mbisi ekokota ye na nzoto ya banengwa, apetola banengwa mpo na kosala ete na bopeto bona bizaleli ya sika, lolenge ya sika elata banengwa na biso, mpo bango banengwa nde babotaka bato banso na basi na mibali. Lisusu toyeba ete mai oyo ya Kalunga na ntango ezalaka na kala, mosala azalaki kosala lolenge bozomona aza koya azongi, aza koya azongi. Mosala azalaki na yango, soki aye abwaki nano mbisi. Soki abwaki mbisi, boye bolokoti lokoti ba mbisi esika akei, ntango akozonga aye kobwakela bino mungwa. Donc azali kobwaka na mungwa na mbisi. Yango wana koloba ete mondele moto aye kolakisa biso kosalela mungwa ezali lokuta ya lokuta ya lokuta. Kopamba te bakoko na biso bavandaki awa. Bongo ntango bamekaki mai wana, bayokaki mungwa na yango te, kaka kozela mondele awuta na poto mpo ya kolakisa biso mungwa. Mai oyo tolambelaki yango, mai oyo tosalelaki yango misala, tomipetolaki na yango. Eza na bato mosusu lelo basalelaka mungwa. Mpo na nini? Mpo na mai oyo, lokola ezalaki mai ya bopeto, mai oyo ebombaka salite te, nde ekomaki elembo ete mai ya mungwa soki obwaki na esika bosoto ezali, milimo mabe ekokende. Kasi lokola babebisa, pasi mpe pasi. Lisusu toye awawa mpo na kolakisa ete bandeko banso bo babetaka tembe, batika tembe. Esika oyo tovandi, mabele oyo ya mwanda, na se na yango etondisami na petrole ya kosakana te. Kasi mpo kaka mabele oyo eza ya biso te, petrole oyo ezali na mabele oyo ezali mpe ya biso te. Na ngonga oyo ekoma petrole ya ba-Américain, ba-Belge bapesa na ba-Américain na ba-Français. Alors soki lelo bokosepela date ya le 30 juin, ekozala mawa mingi mpo pamba te nanu tozwi bonsomi te. Mpo soki tozwa bonsomi, mbele petrole eza ya biso. Kasi lokola eza nano na maboko ya mondele, na kati ya babitumba toza kobunda na yango. Botala mai soki mpe ezala kaka na ngambo na biso, boni boni mbisi oyo tokolia ebongi chinois nanu apeshele biso yango. Baza kopekisa bapeshere oyo ya biso, baza koprefere bapaya, surtout na Angola. Awa na Congo mpenza te, mais bapeshere na biso bazobunda mpona kozwela biso mbisi. Pasi ezali kaka toloba mopaya si akonza biso, nde toye etumba tokotindika lisusu botutu na poto, bandengwa na biso bapetwama oyo nzungu ekoleisa biso bilei ya ntina. Matondo. Matondo. Wana ezalaki bongo ekoteli ya koko ya suka mboka noko Mulopwe malobo mboka bino. Awa toyei awa ntango nyonso eleki ezalaki soko toyei mwanda ndakala esopani, mbisi esopani. Koko ya suka mboka balobi na ntango wana langu ya Kalunga ezalaki soko eyei ebwaki mbisi, soko eyei ebwaki mungwa. Lelo ndenge toali awa toyebi te soko tokozonga ndenge nini, mpo balobi océan apimi bato na ndakala, apimi bato na mbisi, mungwa kutu toyebi te. Soko biso na bagénération tomonaka lisusu kobwakela bato mungwa. Malobo mboka bi. Matondo mingi ndeko Botale pela moko na baebanso bakwi libongo vam television. Solo elobaki bino na ekotelo ete tomesene kokutana koko ya suka ya mboko be na bazamba obe na kati ya ekukeli ya bango. Moko moyelo akamati mokano ete tobelema bongo na kati ya mai ya Kalunga. Boyoki bango ebutisi bongo bololo kati ya ntema mya biso, mpe pinzoli ekamati balabala ya boluki kobima bongo onte elongi ya biso. Koko ya solo, kasi ebeti bino maloba te, elobi bino bosolo oyo epemeli okati ya bino. Pemba Kalunga nde epemelo mya bino. Solo, soko mondele ayaka na mai eye, mai nde ekumbaki mondele po ete aya kokonza biso, kotia biso na bowumbu mpe kobebisa bongo banengwa ba biso. Kasi boni boni kokolia biso? Tomotamboli na mwanda mbaye mwanda ezangi ata ko Lolenge ya kopesa yango atako rangi bokobaka ntango inso ete engumba ya Kisasa to Kiwatomba ebongo ville satanique. Tokomi na kati ya Mwanda, tobikeli mpe lokola mpe kaka be ville satanique ekokolia biso. Mbisi ekwami okati lya bato te, bilenge bamotiki obe na komela bazrodo lokola Kisasa, bondumba epai na epai, ba bare epai na epai, makambo inso be ebe okati mabele yango ewana. Kasi mondele ayaka na kati ya mayi yango ya Kalunga, ezalaka bana te, ezalaka bongo mabota ya mokomoyolo te. Boni etumbu pe kanda ya ba ya ya tango na kala, bilenge ya mokomoyolo babikela yango? Nini esalami pe lolenge kani tokofuta niongo yango koko ya suka ya mboka? Matondo mingi noko Molopwe, Kisasa ville satanique. Soki lelo Muanda ekozala lolenge ezali, boyeba nanu boye ete bisika binso ba cite ezali, bisika nionso ba ville ezali, Cite pe ville nionso ezali nanu satanique. Ba, ba ville nionso, ba province nionso e imitaka maye mawutaka na Kinshasa. Miziki ya Kinshasa, kindumba ya Kinshasa, ezaleli ya Kinshasa, kibandi ya Kinshasa, eh, kikuluna ya Kinshasa, kiyanke ya Kinshasa, kindoki ya Kinshasa, distraction ya Kinshasa, nyonso ya mabe ya Kinshasa yango ekendeke ti na ba province. Donc elingi koloba bango bazali ba copie pe ba copiste, bazo copier Kinshasa. Yango bomoni ata otamboli wapi okende okuta kaka baza na posa koloba lingala pe na kiyanke na kimobulu na kozanga botosi, bana basi na kindumba, bana mibali na kobebisa bana ya basi eh, pe bongo na bongo oyo nyonso toyebi eza ya mabe. Uh, ndenge nini makambo makotaka bongo bilenge ya lelo banyokwama na makambo oyo elekaka kala? Eh, eh. Soki libebi esi ekoti, eza lokola bokono ekoti na nzoto te. Mbala mosusu akotelaki na esika moko, me sikoyo azotungisa nzoto, nzoto mobimba ezonyokwama. Lokola mabe ekotaki na motema ya Afrika, ete mabe wana nanu ebimi te, tozobunda mpo na ebima. Libebi oyo bayambaka Nzinga Nku tango ayambi akotisi ba prenom, a changer kombo ya capitale, andimi kosalela mitindo ya Vatican, andimi ete bayindo bateka bango, andimi ete bana bayindo bakende na maboko ya loposo pembe, andimi ete bayindo balula kiloposo pembe. Wuta ekota na lelo ti lelo nanu ebimi te, tozobunda mpo na ebima. Yango wana ntina mpe toyelaki na kati ya mokili mpo na kotangisa bato mibeko ya mikela, mpo na koloba ete soki molongo mobimba bato na bato balobaka bankota na bango, bino mpe bosala makasi mpo bobanda koloba mpe bankota na bino. Soki bato nyonso na molongo bazalaka na bakombo oyo ya bango, Bino pe bosala makasi bolongola bakombo nyoso ya bapaya po bozala na bakombo na bino. Soki bato banso ya molongo bakoliyaka mingi biloko ya bango pe bakosalelaka bo bango, bino pe bosala lolenge moko, bolula mingi ya bino, bolia ya bino, boyina ya bapaya. Pe makasi koleka, soki bato na bato balulaka ba loposo na bango, bakumisaka biloko oyo bandeko na bango bazokela, bapesaka yango lokumu, balingaka biloko ya bandeko na bango, bango pe bakoka kosalela yango. Bino pe bayindo bosala kaka lolenge wana, bolinga loposo na bino, bosepela na baye ya bino, bosepela pe kosalela biye ya bino. Wana nde ekokumba biso na nzela ya lobiko, mpo pamba te bokonzi ya Tata Mokeli epai na biso ebimaka, elongwaki epai na biso wuta Nzinga Nkuwu afukamelaki loposo pembe. Sikoyo ezosenga lisusu Nzinga Nkuwu azongisa bondeko na ye na Nsaku na Evunda. Soki azongisi, makambo manso makatani. Ezali pasi, pasi, pasi ya komona lelo Afrique ezokoka koyeba te eloko nini basala. Uh, bokoloba ah, o wana Angola, o, o wana Congo, o wana eh, Centrafrique. Wana eza makambo ya conference ya Berlin. Eza makambo ya conference ya Berlin. Mpo na nini France lelo aza ko menacer Mali, Burkina Faso na Niger? Kasi mpo ezali mapangu na ye. Omoni? Na, na Nigeria kuna eza pasi na mawa mpo baloba ete petrole ya Nigeria ezali ya ba anglais na ba americain. Petrole ya Congo ezali ya ba belge, ba français na ba americain. Soki omeki kosimba yango kaka oza na makambo na bato wana. Toza na pasi, kasi lokola toyei topesa lolenge moko na moko, soki alati yango koloba te kobanda lelo ngai kombo na ngai ekozala kaka kombo oyo eza na monoko na biso mpe euti na bakoko na ngai. Moko na moko alobi nakosala makasi mpo naloba nkota oyo babengaka langue maternelle, nkota ya baboti na ngai to ya mama na ngai. Nakoloba nkota oyo ya biso nde nakomatisa, nakolia nanu biloko oyo ya biso, nakopesa lokumu na loposo moyindo, nde ekozala likambo ya pete mpo ete tolongwa na pasi pe mikakatano wana. Matondo tata mwasi Zikonza Moniama, kuna nazali komona bozali ko koningana ningana bino bato bokumiseli biso sante ngebu ngebu malobo mboka bino. Lokola tokumisi sante ngebu ngebu esali bino motema lizuwa? Eh ben mbadi ngai ngai ya bato. Et surtout tolati ba langi lolenge yoko na mokonzi esali bino motema zuwa? Oh. Ba tata basi nde baka zuwa na ba noko. Esala bino zuwa te ba noko. Esala bino zuwa te. Esali biso zuwa te. Esali bolingo. Bolingo. Na bisengo. Na bisengo. Longonya. Matondo mfumu, motuna na biso ezali boye, est-ce que ezali ya solo ndenge toyokaka bato balobaka ke masuwa ya minene soki ewuti na mikili mya poto ezali koya awa na rdc, soki ekomi pene pene na pont Marechal, mokumbi masuwa ya, ya, ya mondele akotika ebonga na ye epai ya mokumbi masuwa ya moindo? Soki ezali likambo yango ezali bongo mpenza ya solo, mabombani nini mpenza ezali wana? Eh, bomoni na makambo mingi oyo esalemaka, Mondele ayebi te azwi akobebisa. Lokola azwi akobebisa, azalaka ntango nyonso na ezaleli yambo asala mabe wana, akolinga bino moko bayindo bandimisa bino mabe wana. Lokola ntango balingi baboma Mbuta Lumumba, balobi bino moko nanu bandeko na ye bokabela biso ye. Bino nanu bandeko na bandeko na ye bondima ete akufa. Omoni ndenge Ponce Pilate romain asalaka ba ba juif, ndenge wana pe bango bakoma. Eloko nyonso ya mabe soki balingi basala, bakozwa kaka yo moyindo, leisa yango nanu bandeko na yo, salela yango nanu bandeko na yo. Lolenge wana bango lokola bayaka na bipoli na biloko ya mabe mpo na ekota, kasi bino moko bondima ke bondimi ekota nde bongo, mpo ete soki moyindo akosala trahison akozala te, resistance na ngambo ya molimo ekozala, biloko wana ekokota te. Nde ntina oyo batiaka ntango nyonso ba traitre bazala liboso. Moyindo signe, moyindo sala boye, moyindo ndima. Donc ntango nyonso bayindo bobuka koni, elingi eloba bondimi baboma ndeko na bino to batumba ye. Bongo nde libombami na yango ezali oyo wana. Ntango nyonso mpo ba vaccine bino moko bondima nanu ba vaccin wana ya mabe, moko na bino asala yango kaka bongo. Eloko nyonso ya mabe bakosala, bakoluka kosala awa. Esengeli bandimisisa bino yango à travers bandeko na bino. Yango omoni basengaka mbala mosusu na leta, leta andima likambo boye, leta asala likambo boye. Lokola bayebi te ba dirigeants wana baza bayindo, soki bandimi esili. Lelo botala ba mboka oyo eza pembeni ya Burkina Faso, Mali na Niger, ba presidents wana nde bakomi kondima mindele ba s'attaquer na ba na bandeko na bango. Bokomona meme ba rebellion ebotami kuna kaka ba utiliser bandeko na biso moko bayindo mpo na yango nde libombami yango wana tata mwasi moniama zikonza eh, na bolimbisi eh, na ngebungebu ya tata mwasi eh, botikela bango ngebungebu na bango eh, ezala mpo na bolamu ya bayindo banso oyo bango bazaleli tata mwasi. Matondo te eh, bino, bino ndenge boza wana eh, bokoki koyokela bango mpe likunya te mpo baza ba tata mwasi na noko Bandeko te. Longonya. Noko Tambi malobo mboka bino. Matondo mingi noko Ndombele Botale na kopesa biso lisusu maloba liboso ya koko ya suka mboka. Awa tozwami na mboka Muanda na mayi ya Kalunga oyo bato ebele bayebeli wana na appellation wana te, bayebeli wana na appellation ya ocean. Oyo toza na français. Ocean na français. Tango balobaka Nembu, bango bakanisaka Nembu nde ocean. Nembu ewutaki na embouchure. Embouchure eza suka, au bout, au bout du monde, au bout de la terre, au bout de la terre africaine, au bout. Suka te, nde wana sikoyo batie bu wana Suka wana na minoko pona koloba nembu nembu donc ezali falsification to ebengeli ya mabe ya elobeli ya deformation ya nkota ya bato. Bongo penza. Ezali mayi ya kalunga. Pona nini mayi ya kalunga? Ezali mayi oyo yambo nanu soki otelemi awa okomona ngambo te. Ezomonana te. Aza kaka na ngambo moko. Munene na ye nde balobi Ezali solo mayi ya kalunga po soki balobi kalunga bamoni tata mokeli na kokokela na bango nde balobi mayi oyo ezali mayi ya kalunga ya tata mokeli eza ya mutu te eza pe ya mboka moko te ezali mayi ya oyo akokela na nionso yango babengaka yango mayi ya Kalunga ya tata mokeli. Matondo. Wana mayele pe bwanya ezanga lipasa. Bongo vraiment noko Ndombele Botali. Malobo mboka bino noko Tambi. Mfumu Nkusu lelo kotala mokili tokoka kotuna motuna oyo epai ya moto mosusu te mpo tozwa biyano na yango esengelaki toya kaka epai ya koko ya suka mboka lobi oyo eleki tomoni na pays le plus puissant Etats-Unis d'Amerique oyo azokamba lelo mokili Kala mingi te baza na election oyo tomoni na ngambo ya ba democrates bazalaki na candidat na bango actuel president Joe Biden. Na ngambo ya ba republicains bazalaki na baza na candidat na bango ancien president Donald Trump. Kasi kolandela ba failles oyo Joe Biden a manifestaki, a se retirer, batelemisi vice-presidente na ye oyo azali moyindo. oyo bitumba na bango mibale ekozala na, na sanza ya Novembre, kala mingi te awawa. Mfumu nini ebatami? Ba-Democrates bazalaki ebele oyo bakoki mpe kobimisa bato mosusu bazala face ya Donald Trump, mais lelo babimisi mwana mwasi oyo azali moindo azala face ya Donald Trump. Sur le plan spirituel, lecture nini Mfumu bokoki kosalisa, bokoki kotalisela biso? Maloba epai na bino Mfumu Kusu. Matondo mingi noko Tambi. Euh, na biteni wana bososola boye, boloba nano mwana mwasi wana oyo azali melange, po azali moyindo ya moyindo mpenza te, azali ba indien basangani na bayindo nde baboti mwana wana. Mpe mwasi eza na lolenge mibale. Lolenge ya yambo dola, uh, nani Trump asi akomi mpaka, yango ezolakisa Etats-Unis enuni. Soki Biden azali kokweya kweya, ezolakisa Etats-Unis esi ekweyi. Soki bapesi epai ya mwana mwasi. oyo na kati na ye azali na makila ya bayindo mpe baindien oyo sangisa baindien ya Inde na oyo bango bazali kobenga baindien ya bainka, elingi koloba ete bokonzi elongwe na loposo pembe ekei na loposo mosusu mpe ekoti na kati ya bayindo. Wana nde kokweya nyonso mpe kosila nyonso ya loposo pembe. Mpe bokonzi na bango elongwe sikoyo na ngambo ya empire wana ya bango ya, ya ba romain, ekei sikoyo na ngambo ya baesclave, bato bango baesclavagizaki. Alors zwa sikoyo te soki esclave akomi mokonzi mpo na yo esalemi esili, eza elembo ya kosila nyonso ya Etats-Unis mpe Europe. Donc lokola bango banyokolaki baindien, banyokolaki na biso bayindo, yango ndeko ya mwasi oyo president oyo aza ko representer bango. Aza ko representer ba esclave wana, makila ba esclave wana. Sikoyo ezolekela na molimo hein? Omoni na, na cote spirituel ezali convention. Na convention ata bango balinga balinga te, ekokendela kaka bongo, ezokendela bongo. Mpo sikoyo lokola bakomi na suka, esengeli basalaka makambo oyo mpe ekokumba bango kaka na suka. Ata bitumba oyo bozomona, ba intempéries, ba calamités naturelles, nyonso yango tolobaka mpe ata bayindo na balinga balinga te, na batingama na kimundele, ekobima kaka na kati na bango, kimundele ekolongwa kaka ndenge banengo na biso balembisi mai na mopepe ekosala mosala na yango. Kalunga mpe ye azobimisa mopepe ya sika te, ezokotaka na bamboka, ezokota na kati ya mboka, mbongo wana ezali koya. Bozala na elikya. Tata mwasi Mvale malobo mboka bino. Botondi noko Botale. Motuna na biso ezali boye, Fumukusu toyoki bino koloba te petrole ezali eza na mboka na biso, eza ya biso kasi eza ya biso te na ndenge ya kosalela yango, bato mosusu nde bazali kosalela yango. Mpo ekoma ya biso, lokola eza ya biso, mpo ekoma ya biso moko, tosala nini mpo na ko recuperer yango ezala biso moko na mayele na makambo nyonso ezala na maboko na biso moko? Matondo mingi. Yango bomoni uh, ebele ya bato balobaka oh, oliaka bambongo ya ba pouvoir. Po bato basosolaka te. Ya Kimpa Vita asalaki nini? Ya Kimpa Vita mpo na kozongisa bokonzi na biso, akendeki nanu kosolola na bakonzi oyoyo bazalaki kosalela mindele. Sakwa Ntambu Tana Jean 3 na Mpanzwa Mvemba oyo lokola bazalaki kosalela mindele, Ndompetelo ya mine ebongaki bango nde sikoyo bakende kovanda na Mbanza Kongo, bayangela na bokonzi oyo ezowuta epai ya Kimpa Vita, mpo mabele sikoyo ezonga na maboko na biso. Lelo eloko ya kosala, ba politiciens nanu batika koswana, batika distraction wana bazali kosala, po pamba te ndenge bango bazokende na jeu wana ya koswana ya koyinana, bomoko ekozala te, ekozala pasi po ete mokonzi ya mboka azwa soutien ya population na ye to na bango, pe population eyebisa bango mokonzi ya mboka zwa mokano kobanda lelo mabele na biso ezongi na maboko na biso. Tango wana soutien populaire ezali nde mokonzi ya mboka koloba perenco bima, donc ba français bobima, ba américain bobima, ba belge bobima. Soutien populaire atako bakoluka batia mindondo ekozala mobulu, mais soki soutien ezali te lelo, soki mokonzi ya mboka azwi mokano wana kaka mbala moko bake ko armer opposition bao bazoyina bango na mbala moko baluka soit balongola bango soit baboma bango na tango wana, po bango basalaka bongo. Moto oyo nyonso kaka akolinga amonisa bandeko na ye clair to akanga ba interet na bango, aza ya koboma. Ti bomonaka ba coup d'etat, bomonaka ba assassinat, eza na ba raison wana. Donc eloko ya kosala, tobundela nanu mabele ezonga na maboko na biso. Soki mabele ezongi na maboko na biso, kasi nkita na biso nyonso ekomi ezongi ya biso. Mais soki mabele eza nanu na maboko ya mopaya, oloba nini yaya? Buku ya lopango nanu ozwi te, eza nanu na maboko na ye, ata boke kosamba wapi? Hein? Ntango bakotuna olakisa buku ya lopango oyo eza epai na ye, ye alobi lopango eza ya ye mpo ye nde aza na buku ya lopango. Conference de Berlin epesa bango mabele, ti lelo nanu tozongisi, nanu tozongisi mabele na biso te na maboko na biso. Yango wana ntango tozwaki ba independance, bokomona complication partout. Bitumba ezalaki mpo tozwa bonsomi, tant ka tozwi bosomi ekomi opposition ya biso na biso. Ah, yo tobunda mpo tolongola yo, yo bango mpe tobunda mpo tolongola ye, yo tosala boye. Babosani independance, peuple atikali kaka bo ayebi ne susu eloko asala te, babandi komema ye eh, tolongola Kasavubu, tolongola Lumumba, tolongola Neto, tolongola Savimbi, tolongola Mikombero, tolongola tolongola eh, Philibert Yulu eh, tolo... Kwame Nkrumah. Donc kaka bongo sikoyo ekoma nango likambo oh, tolongola mokonzi ya mboka. Me bokolongola mokonzi ya mboka bongo bokozonga bakonzi ya mabele na bino te. Il faut bolongola mundele na kimundele. Alors mundele sikoyo akende abombama na kati ya bayindo, bobimisa ye, bobengana. Matondo mingi tata mwasi. Matondo mingi noko mbongo mbongo. Malobo mboka bino noko mbongo mbongo. Matondo noko Botale. Motuna na biso ezali boye, tomonaki etumba oyo Mfumu bobundaki mpo na kozwa mokolo mobimba mpo na kokundola Mfumu Kimbangu mpe l'Etat, gouvernement congolais apesaki elonga le 6 avril endimamaki ekomi journee ferie na kati ya manaka ya gouvernement na kati ya Congo. Bongo mpo na Kimpa Mvita, manaka ezali te, bango bakotikala kaka bongo, tokundolaka bango kaka boye to bango mpe basengeli mpe kokota na kati ya manaka. Toyebi te mwa bokeseni ezali kati ya Mfumu Kimbangu na Kimpa Mvita to toyebi te na ya Kimpa Mvita. Toyebi te esengeli moko nde azala mwa azwa mwa lokumu koleka to ndenge nini. Matondo, etumba ezali kokoba. Etumba ezali kokoba, bomoni kutu mpo na mikolo moto alingaki azwa mokolo yambo ezalaki nde ya Kimpa Vita. Ntango oyo eh, nkumu oyo awutaki koleka kokamba mboka, nkumu honoraire Kabila, ntango basombaki avion oyo bapesaki nkombo ya Kimpa Vita mpe balingaki milulu ya Kimpa Vita ebanda kozala na le 2 juillet, basango batelemelaki yango te na ndenge eye kosala lokola kolekela na lolenge wana, kasi lokola na etumba bango mei wa Nlongo Mfumu Kimbangu wa Ngitukulu wa Masibi ya Lolendo wa Lunungu bazwi mokolo ya le 6 avril, bozala na elikya ete le 2 juillet ekozwa mpe ya yango mokolo ya lokumu ya bopemi mpo na Yaya Kimpa Vita, yaya na biso mibu kama 215 katikati ya bowumbu mpe suka ya bowumbu. Bozala na elikya, ekokokisama. Matondo Noko Mulopwe, tozali kozonga epai na bino. Mais Nesongia Nzila, tango bozali koloba awa, tolandi bino likambo bosimbi ya petrole, tata mwasi Mvale ba balobi awa. Mais tomonaka eloko moko pe na Afrique, ezali na ba position mosusu, population pe apesi position, mais dirigeant ye moko aboyi ko appuyer to kobatema na sima ya, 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 ya population na ye. Tozui ndakisa likambo ya, ya Monusco. Tozalaki awa, euh, population ya Beni tango bakendaka kokuta ba tenues militaires ya FARDC na QG ya Monusco, population balobaka Monusco doit quitter la Republique democratique ya Congo. Mais curieusement ba dirigeants. Ya biso oyo bango soit disant balukaka appui bazalaki contre population na bango. Kotala likambo ya petrole ya Muanda na esonga nzila tosalaki baladeur tokendeki kotambusa micro tokutani na mwana moko ya moke azali koteka ba lait en poudre. Mwana wana apesi bato mawa. Azali na environ 14, 15 ans boye. Alobi mais ndenge nazali awa Ba parents bazali kozila ngai. Vente oyo ngai nakosala nde ekokenda kobikisa libota. Mwana wana ayebi ke bazali bakolo mabele, azali musolongo. Perenco azali kosala ba milliards. Sikawa bango bakonzi bakozila lisusu appui ya population ndenge nini pe mokolo nini? Po tomoni na Burkina Faso dirigeance decide a ramener population na raison na ko conscientiser bango mais epayi na biso awa on dirait bango moko kutu bazali ba ba fan ya loposo pembe koleka population na bango. Matondo mingi noko Botale. Euh, soki mbala mosusu otelemi na esika miziki ezobeta ba bar elandani misato mine na ba eglise hein? Ntango ya ko raisonner malamu hein? Ekozala te. Yango wana batielaka bato ba makelele wana ebele. Omoni lelo ntango Mbuta Lumumba atelemaka, eloko nini ezangisaki Mbuta Lumumba bokasi? Ezali kaka opposition hein? Ba oppose bango na Kasavubu, ba oppose ba Kongo na bikolo mosusu. Koboma Mbuta Lumumba ekomaki sikoyo eloko malamu mpo na ba Kongo. Boyebi te ba Kongo ti lelo ebele ya ba Kongo baza nanu ko considerer Mbuta Lumumba moyibi lokola ndenge Belge alobaki, akosaki ke azalaki moyibi. Yango kutu ba misusu bayinelaka bino pe. Ka kozanga, kozanga boyebi yango wana bakoyinela biso. Omoni lelo president honoraire mokolo ya inauguration ya plateforme oyo oyo ya ye Perenco, soki bokolanda image wana malamu bokomona akomaki na place moko aningisi mutu mpo na bomengo ndenge ezokende. Tovandi likolo ya nappe ya petrole. Sikoyo bolobi na est kuna population etelemi po Monusco akende, mais sikoyo na Kinshasa bato bazali kofinga na president de la Republique. Sikoyo bato wana na ba catholique soki kaka Perenco alobi a utiliser bango hein? Bakobalukela mokonzi ya mboka te, bakobalukela ye na misolo mpo baza na ba leader na bango. Sikoyo tango population azosenga na est kuna Monusco akende, mais boyebi te bato mosusu pe bazokende kolela kaka na Monusco asunga bango na tango wana. Sikoyo banani bandimi Monusco akende? Po ndambo ya population moke elobi Monusco akende, population mosusu ba mosusu baza na ngambo oyo baza kosopose na bokonzi ya lelo balobi Monusco aza bongo. Sikoyo eza technique na bango, bakokabola bino po permettre bango bazala. Botika kaka mopepe ya kobengana bango. Lelo tozwi ndakisa ya Burkina Faso, mais lelo boyebi ke rebellion eza na Burkina Faso. Ozomona pe bake na bamboka mosusu bacorrompre ba village mosusu mpo na eloba ete bango bakimi na Benin, bakei mpo na dictature ya nani ya capitaine Traoré. Boyebi yango bino bato bolandaka ba information hein? Population wana bamindele baweleli kokende kozwa ba image ya population wana ya ndambu wana kaka moke mpo balakisa yango na mokili te. Bato baboyi dictature ya capitaine Traoré, président ya Burkina Faso. Est-ce que président ya Burkina Faso aza dictateur? Azo dicter nani? Asengi population na ye tosala makasi mabele na biso tomileisa tomilatisa, yango wana babengi dictature. Bon, na ye moto aza koloba na biso ete il faut totikela ye mabele oyo, oyo akomeka koluka Kopekisa ye azwa bomengo na biso, aza mutu ya koboma. Sikoyo nani mpenza dictateur, nani bandi oyo esengeli babengana? To bososolaka ete ba president na biso baza na ba difficulté, parce que esika nyonso oyo division eza makasi, eza pasi mpo bokonzi evanda, eza pasi. Boyebi, kobanda periode ya conférence nationale tina lelo, Congo eza tolobaka banda bon bongo, tozwi eteni nano ya année 90. Mundele azali koprépare déjà opposition oyo ekobanda kofinga président Mobutu ntango wana. Alors sikoyo, ntango bazofinga yo, décision nini lisusu okozwa, hein? Donc omoni, makambo eza makambo ya kovandela esika moko. Yambo tokondane badirigeant, il faut toyeba ete badirigeant babimelaka na kati ya population. E population oyo dirigeant, badirigeant babimelaka ezali bapopulation scolarisé, oyo batanga na ekole wana, oyo baza na batitre wana. Mais sikoyo, soki ekole eza ya mundele, ezali koforme basubordonné ya mindele, ezali koforme bafanatike ya mindele, ezali koforme bato oyo bakokoba kokabela mondele bokonzi na mabele. Elika nini okoki kotia na makambo ya bongo mpe na bato ya bongo? Ekozala te. Il faut révolution esalema, système éducatif ebongwana. Il faut balakisa Congolais ete mabele nanu ya yo, mabele ya yo. Omoni, ndakisa, ndeko moko nayebi te, aza, tobenga ye mopaya to Congolais, toyebi te. Mpo na nini bapesi ye 81 millions ya badollar mpona kotia? Parce que Kasai ezoniokwama na mai, mpona basala baforage. Na kobengela ye na ekolo boye, balobi yoka, aza Moluba. Me ntango ndeko oyo apimeli bandeko na ye mai, mbongo nyonso baforage akei na yango, est-ce babenga ye Moluba? Aza monguna. Est-ce babenga ye Congolais? Ya bongo baza boni? Moni mpasi toza na yango. Donc tosala makasi. Soki Est lelo bolobi Est bazokufa, me na Kinshasa baeglise etondi, ezosepela, balobi Nzambe na bango azosala. Babar na Kinshasa nyonso ya mabe na Kinshasa. Me na France, mokolo kaka babetaka kaka mutu moko, kaka mutu moko, Charlie Hebdo, kaka ndenge kaka babomaka ye, pan oyebi ke basoulèvement esalema makasi. Bozomona, me awa ata bokufi ebele. Donc makambo eza nano, botika nano kokondane badirigeant, mais tokende vers badirigeant, toyebisa bango changement système éducatif, population alamuka. Nzoka population ya Burkina Faso asi aguta gu ya révolution na ntango ya kondo Sankara. Mpe Sankara lelo ye wana kaka molimo na ye, molimo na bango wana na kati ya Traoré. Alors population, ntango asentir yango na mopepe wana oyo ya ye moko ya mokili ya molimo, ntango apompe yango na population, nde bazomona ete na révolution tokolonga. Noko Mulopwe, elobeleze na maboko na bino. Solo, ndeko Botale, kobikelaka ntango nyonso ete ntango koko ya suka mboka kobimisaka mai ekwamaka epai na bango, ekozalaka lokola bayike, lokola mwa kelelo, kasi nsima ya mikolo ekokomaka lokola likambo eye to alobaka likambo oye. Soko toyokaki. Soko toyokaki mobu 2019, kobakisa mpe 92, koko ya suka ya mboka tozalaka oboso bwa bango. Koko alobaki ete ya solo. Totulaka motuna: koko, kulutu na leki, bana babale ya libota moko, bakamati mokano, alobi ete ya solo tomilengele mpo na kobatela mabele ma biso. Ngai nakei, eh? Kasi ngbende eye eyi bongo na bosomi, eyi pamba te. Bamosali makoki moko atikala kati ya kiti ya bokonzi. Kasi nsima ya mikolo, songisongi ya bato oyo kobengaka bongo ba babilobi ya bato emoyaki. Ba eklezia ya monene ekambaka bongo mabele yango ya Afrika mpe ya Congo demokratiki emokotoki ete libala oyo esengeli epanzana. Totunaka koko, Basala lolenge kani? Koko alobaka ete ya solo bakabwana te, pamba te mayele mabe ya ya ndoki ya diabulu ebatami obe na nsima Kutu bokabwani na bango. esengemaka na baye bazali libanda baya kokota na libala wana. Esengamaka lolenge wana. Koko atalaki ete soko ibongo moto ya bola ya bolamuki, lamuka, kamata moto kuna ya bobombi, bobombama, bosangana botombola ekolo. Moto moko alokaka tango ezalaka te. Koko atangisaka na mayi na miso. Na sima ya kobunda etumba ya koya bongo na mayi ya Kalunga, kobete bongo balingenda, kobela mabele esopa, makila esopana te, ebokabuana te, suka suka libala ewana emopanzanaka. Koko alobaka ete ya solo, soko boyoki biso te, mondele akolengela maye malekaka na mobu nkoto 960, elingi ezonga lisusu mokolo mwa lelo. Mokolo na lelo otuni motuna koko alobi to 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 tokamata mbeba epai ya ba dirigeants te. Kasi ngai nabeti bololo na kati ya motema nayoki pasi ya kotuna na koko ya biso tokwami na mayi ya kalunga koko bozangi boyoki bino yango te eboti libabe makasi na kati ya mboka boye pamba te awa tokwami na na kati ya etuka ya Muanda kioatomba kuna kimia ezuami te koko lia ngai. Bayi politiki bondongwani ebutwi kino atako epai totikaka yango. Mafinga epai na epai. Bana mosusu batomboki bakei na ndako ya mokonzi abimaki bakende kobuka kuna kotoyi bango te mokonzi ya mboka kotoyo basusu bakowela na ngwende ya bokonzi lya bango. Maye bolobaka bamozangaki koyoka yango. Esika tomokomi mokolo mwa lelo ezali libabe ya koyoka koyoka soyi ya koko ya suka ya mboka te? Motuna yango ezali. Toloba nini? Boyebi eh, tata mwasi Mvale azalaka na ezaleli mingi eh? Soki amoni ekomi bongo okayebisi tata mwasi Zikonza abi toyemba nanu eh? Likambo nalobaki lobi Monoko na ngai nganga. Kolo tonga abotoli tonga okotonga na nini ee. Matondo bayembaka loyembo wana na ntina mpo na koloba ete ah, otyaki tembe sikoyo maye tolobaki emonani te ekokisami te. Lelo tozali awa, pasi ezali po ete tango libala oyo ekufi, epesi sikoyo pe pasi po baye baza sikoyo na ngbende ya bokonzi, likama ekomi sikoyo baye balongwaki. Omoni sikoyo likama ekomi baye balongwaki. Nzoka libala soki eh, nkumu ya lelo aza kozongela ntango nyonso ete azali koregrete divorce wana, kokabwana wana, mpo ayebi ete na lolenge bayokanelaki yango nde elingaki kosala bokasi mpo na kotambola. Alors Eglise catholique lokola azalaka mokaboli kaka lelo ye wana so azoloba ote mboka ezonio me yo nde moto olingi mboka enyokwama, yo nde olingi population enyokwama, mpo bino bato bolukaki kokabola bakonzi oyo babale. Na ngonga oyo biso eloko tokoloba, soki koboma libala yango nde ekotisi yikiyiki mpo lelo bafingana, lelo mpo mobulu, bakende kosiba bamosusu na ndako boye, bamosusu baleka baloba boye. Kasi soki libala ezongi, kofingana esili kaka te. Bazongisa libala. E na ndako wana nalataka te, naliaka te, elelele mwasi wana mwasi mabe. Mpo makelele wana nyonso esila soki kaka bazongani libala. Eh? Botika ngai na mobali na ngai, okuna pa botika ngai na mwasi na ngai, bokota te. Eh? Kasi wana tata, batata basi bakoya eh? Baye koyemba likambo ya nga na papa, bakoloba bakolemba. Ebongo koko eh, lokola bino nde boboyaka libala yango epanzana, boyebaka maye ebatamaki na sima bokabwani ya libala yango ye wana. Mokili eyokaka bino te, maye bolobaki ebikami mokolo elo moto moko akotombola mosapi te abeta tembe akwami te na eteni ya molimo koko lia biso. Na eteni ya molimo Nsaku ne Mfunda, na eteni ya molimo mokobi misala ya Mfumu Kimbangu abotikaki nini? Boyi kosala eloko moko te koko, na sima na bino mayi ya Kalunga ezali. Boyi kobende te bokabwani ye wana, mpo ete bosangani elata milimo na bango epayi ezali mpo ete ekolo ebika. Ekolo ekomi kokende mosika koko, pasi mpe mpinzoli ya mayi ya miso ekokanga biso. Uh, omoni moto oyo ayebi eh? Ye nde anyokwamaka mingi na liboso ya bato baza na boyinga. Mpasi toza nango na motema, toyebaki ete soki kokabwana wana ekozala, ekobenda mpasi ya mingi, mpo tolobaki, tobandaki koloba ntango nyonso, ata bobongoli bakonzi, soki système ebongwani te, mpasi ekokoba, dollar ekomata kaka, nyonso ekozala mpasi. Lelo bino bobebisaka biso, to tolukaka ndenge ya kobongisa. Tozali koko, tokolemba te. Kasi ntina toyeli awa mpo botutu wana nano ebima, totalela lobi na nsima lobi maye nini ekoya. Kasi biso toyebi ete soki mwana moko aya kobimisaka mwana na yo mpo bakende koyiba to bakende kosala kindumba to basala mobulu, soki obeti mwana na yo, hein? Soki osilisi kobeta ye, aleli, esili, soki azwi lidusu abimi ake kokutana na mutu wana, bakokoba na bango kaka. Me soki olingi esila, kende kobeta oyo wana ya kozwaka ye, po soki loko babetaki ye, akoya lisusu te. Soki obeti kaka mwana na yo, ntango akende kuna, o babeti ngai, basali boye, balobi nini, oyo balobi boye, tika, tokosukisa bango petite nga na yo, tozokoba. To mwana mwasi me soki ka boke bobeti mobali to bobeti moninga na bakende oyibaka na ye, alobi ka bakoboma ngai, tika na tika na ngai kokende kuna, eh, fo ka mindele nde babetana. Yango toza kosenga Asie abeta loposo pembe. Toyebisi bino ke eza mwa ngonga, kasi mpasi na biso kaka na motema ezali ete bayindo baza komilengele te. Yango wana banoko na batata basi, boteya banankazi na bana basala makasi mpo sango oyo ekomelaka baye banso bamilengele mpo etumba ezoya, mpo mondele akobetama kaka mpe akosila. Kasi mpasi ekozala soki toza na kati ya komilengele te. Nde sikoyo tokomona nini baye bakoya soki bakuti biso na pongi, ah, basepeli mpo bango mpe bomengo ezala susu ya bango. Ebongi malamu bakuta biso ya kolamuka. Matondo. Matondo tata mwasi Zikonza. Mfumu, lobi bozalaki na masolo na banengwa. Masolo, masolo mango mazalaki mpenza malamu, tosepelaki na mango. Sika, motuna mwa ngai mozali boye, mwa yiki-yiki esalaki ngai na bongo, eh, na esika bolobaki te mbasi soki abotami, na moto na ye esika moko ezalaka pete-pete. Boye nakosukisa te esika wana ezalaka porte. Porte yango fumu ya lolenge kani? Limbola naino. Matondo. Omoni mwana ntango azo azokola, liboso abandaka nano na bomoi, nsima na yango eza kosenga molimo aya kokolisa boyebi. Yango wana mwana ntango azalaka nano na libumu ya mama, to na kati ya libumu ya nengwa, molimo ayaka kaka kotala nzoto na ye, azongi. Sikoyo lokola molimo akambelaka na cerveau, hein? Yango esalaka porte wana batika yango nano bongo, na ntango oyo ye akobanda koya koanime nano nzoto na ye mpo na kosembolela bino, koyebisa bino te omoni ti avandi wana, relation na ye na mokili ya molimo, tala esika ekotelaka. Yango tolobaki makambo mosusu tokotia na buku. Sikoyo porte wana soki ezipami, elingi koloba sikoyo molimo abandi kokoma mpenza ya kovanda na kati ya nzoto, nde bokomona mayele ya mwana. Ekoli sikoyo. Matondo. Matondo noko Tambi Koka. Mfumu, tolalaki tolamuki na ba enseignement ndenge botangisi na mokili ete peuple nionso azuaka soutien spirituel na ye na kati ya religion na ye. Pe religion yango esalaka unite ya chaque peuple. Soki biso lelo bayindo tozo niokwama po lelo toza na religion te oyo bino lelo bozo kobunda po bovandisa yango lobi bayindo esengeli balanda po esala unite ya bayindo. Ba arabes lelo baza na islam oyo esengeli pe esala unite na bango kasi tozo mona lelo na pays ya ba arabes mokonzi makambo ezo leka na niveau ya Palestine Israël azo ko kipe te bombardement meme na b'hopitaux na ba ecoles ba resolutions nionso ba voter na onu eza lokola pena batia yango mupanzi balingi kutu ko respecter yango te kasi lelo esika tokomeleli mokonzi premier ministre ya Israël Benjamin azosala coalition moko eh, azosala coalition moko na kati ya Moyen Orient oyo bazo surnomme nkombo Abraham. Na kati ya coalition oyo bazo surnomme nkombo Abraham mpo ba s'attaquer na Iran. Iran oyo lelo kotala ba pays nyonso ya ba arabe ndenge Israël azali kobeta Palestine, le seul pays oyo azo soutenir Palestine na munitions na ba makambo nyonso eza kaka Iran. Mais kokamwa la majorite ya ba pays ya ba arabe baza ko s'aligner derrière Israël po ba s'attaquer na ba ndeko na bango oyo tobengi ba palestiniens mais eh, mabongisi wana nyonso baza kosala yango na kombo ya Abraham. Nini ebatami wana Mfumu Nkusu? Maloba epai na bino. Matondo, matondo. Bomoni bitumba ya Palestine na Israël ezalaka bitumba ya Isaac na Ismaël. Isaac na Ismaël bana ya nani? Ya Abraham. Omoni? Sikoyo ba Iranien bazalaka ba arabe te. Ba Iranien baza ba persan, bato ya Perse. Bomoni sikoyo? Sikoyo Bango ba mindele, bana ya Isaac na ba Israeliens, ba ndeko na bango ba juifs oyo batikala wana. Sikoyo bayebi ete ba Palestiniens bazali ba Arabes, bana Ismaël. Na ngonga oyo soki bana ya Ismaël, donc ba Arabes, basangani mpo na kobundisa Israël, Israël akolongwa wana akozanga mabele. Yango sikoyo diplomatie wana ebandi kosalema lokola sikoyo Iran abandi kokotela Palestine nde bazolinga sikoyo basala eloko wana. Kasi lelo Hezbollah ba Libanais ezobunda na ba azobundisa nani Israël, kasi tolaki bino kaka ata Europe eko soutenir Israël basi akomi na suka lobi na sima lobi alliance oyo bazosala ya bana ya, ya Abraham mpo ete babundisa Iran kaka na kati ya alliance wana mwana oyo Palestine akomilela mpo ye soutien azwi ya Iran. Iran sikoyo azobima le bon samaritain. Moni sikoyo? Alors soki Iran akobima le bon samaritain, alors bokonzi ya bayuda ekokende pa ba Samaria. Alors Iran akozwa soutien ya ba Russe na ba mboka mosusu mpo abeta nani Israël. Na tango wana ba arabe bakomi na niongo ya Iran, yango ekosala pe bango pe epesa bango faiblesse oyo bakobetamela lisusu na ba mboka mosusu po bango pe bana Ismaël bayaka pe koya koteka biso awa. Mais na lelo tolimbola kaka na mokuse, bango balingi bakende kobombama na alliance ya koloba ete tozali bana ya Abraham. Wana nde strategie ba utiliser to basaleli. Mais soki tozali bana ya Abraham, bongo ba Palestiniens bazali bana ya nani oyo bino bozoboma butu moi? Ah, nakobanda le bon samaritain Iran, ba Persan bakoya na bango babikisa Palestine. Alors na tango wana ba Turcs bana ya Esau bakokota likambo to mindondo ezali. Po bobosana te azo soutenir CC, azo soutenir Palestine, azo soutenir pe euh, Iran pona bitumba wana ya Palestine. Ba bango baza bana ya Esau te. Hmm. Esau pe akobundisa Jacob te. Abotolaka ye bokonzi. Matondo. Kambo mazali. Eh, tata mwasi Mvale, tozongi lisusu epai na bino. Botondi mingi. Motuna na biso ezali bofumukusu likambo etali mayi ya ocean. Euh, to tolekanaki awa mikolo mileki, lobi loleki eh, Tata tozalaki mwasi, awa mwa ba pona pile ezali kosila kuna. pona losambo losalemaki. Euh, tota, batalisi ete mayi ya ocean eza na makambo ya, ya minene. Tosambelaki. Eh, mai ya ocean eza eh, ndenge tosambelaki mpo na komema makambo nyonso ya mabe, totwi mpe mbala misato, tosali makambo nyonso nde esengaki. Me na kati ya loyembo nde totali bazoloba mai ocean, mai mabe, toyemba mpe yango alobetina mai ocean, mai mabe, tolingi toyeba mabe ya mai ocean ezali ndenge nini, mpo kaka na mai ocean bazoloba toyamba yango mpo e, ekende na makambo nyonso, kasi bazoloba mai ocean eza mai mabe. Matondo mingi euh, tata mwasi wana eza code, eza code tokoyanola yango na lolenge mibale. Euh, lolenge mibale yambo mpo na koyinisa bino mai ya ocean hein? Nde balobi batya bongo ete mai ya ocean eza mai ya mabe. Mais mai ya ocean oyo bazala koloba na Lubetine, mai ocean mai mabe, bososola kaka po toza liboso ya bitando, bo toloba kaka Lubetine eh? Akende pa batata te, batata baza mabe, bokomi eh, bino si bokomaki kaka nde ocean eh. Noko mbongo mbongo bino pe bokomi lokola ta mwasi mvale ndenge bakomi. Totikali kaka na ocean lokola ba bandi ocean tokende kaka na ocean. Matondo ba diaboliser ocean na kati ya wana kasi ocean mayi malamu eh, po ye nde akumbaka ba masuwa ba mbisi atondi na mbisi ebele oyo ekoleisa mokili mobimba. Matondo mingi. To, to bandi motuna kaka esika fumu bosuki wana, bolobi mayi ya ocean etondi na mbisi ebele. Tozo komona ba pecheurs bango wana bawuti na mayi, mbisi ezali te. Totambolaki esika nionso ezala kuna na Siamfumu na Kindofula baza kolela mbisi ezali te na ocean awa na Muanda mbisi eza lisusu te yango tomituni na kati ya mayi kuna ya ocean basali greve babwaki kisi oyo ebomi mbisi nionso ou bien eza lisumu oyo Congo ezui toyebi te tango mosusu Eza mokili mobimba tozo yeba te. Matondo mingi. Tokoyanola na lolenge nyonso mibale. Ebomeli ya mbisi awa bazobomela yango na kanda na baye bazoya kosala uh, pêche industrielle. Kasi mpo na biso ocean aza na mbisi ya ebele, kasi soki libabe ezali nature akosala nini? Akopimela bino yango, bapimeli biso to bapimeli bino mbisi me ya batata basi na ya banoko ata ya moke ekomonana. Me mpo na Congo, Afrique, lisuma lisuma wana ekosala mbisi ezali akiti na se mpe apusani makasi na katikati awa akoya kobima te. Baoyo bazoya koleka mwa ndambo mpo na eh, soki ata elanga ezali mbula makelele ekonoka, ata elanga ezali malili makasi, mwa moi lelo moi mpe ebimi te mpo alembisa mwa malili wana, mwa ndambo ya mbisi moke ekobima mpo bobikela, kasi evandeli mingi na kati ya lisuma yango wana mpe mungu ayaka susu te, mbisi mpe ebwakamaka lisusu te. Mokolo tokozonga na lolenge na biso. Mbisi ekozonga, mungwa ekozonga. Mpo na lelo soki emonani te, lisuma. Matondo. Matondo na Esongi ya Nzila, matondo na bandeko balandi. Tozali kopusana malembe malembe na masolo na biso ya banoko mpe batata basi. Tolobaka, bolandaka biso sans tendance et sans parti pris. Toyaka epai ya koko ya suka mboka mpo ya kozuila bino mayele mpe bwanya. Kobunda na mikakatano iye izali kozengela bongo mabota ya bana ya bato. N'esonga nzila me bandeko ya Mwanda bazali koloba mbala yonso boyaka cause boyaka kobundela awa ezalaka cause commune cause collective mais tango boyaka na ba nganga ngunza kaka ba nganga ngunza ya n'esongi ya nzila tozali kozwa kaka maloba na bango ko transmettre sikawa pe boyei na ba nengwa kaka ba nengwa ya religion africaine. Boni boni Mwanda na bikolo nango yonso bazali na ba mama? Mpo nini te mbela epesamaki? Bato mosusu mpe bakokaki kozala bongo na tendance ya biyamba mosusu. Mais lokola likambo engaki esimba bango ezali mpo ya bolamu ya banso, bakokaki mpe koya kolela bango mpe batindika ya bango mababe. Mais balobi mpo nini likambo na bino ezali kozua kaka baye ya nkati lokola kotika basusu libanda? Totiki moto libanda te. Lelo balobi bongo, kasi mbela ebandaki banda kala. Soki bozwi bilili ya kala, bokomona ete ntango toyaka, tobengaka mpe bango banso. Tozalaki na bango awa. Bilamba pembe mpe bomonaka yango. Tozalaki na bango. Sikoyo ntango tozongaka, toyokanaki tozala na kati ya bomoko. Biso nde tokolakisa rythme ya mbonda kobeta mpo eteni wana eyokama. Mpo mbonda ata baza kobeta, ata baza kobeta lokole, eza na lolenge ya lokole oyo ekobeta mpo na boye, oyo ekobeta mpo na boye. Sikoyo bosangani soki ezalaki mpo na bomoko, mpo tobeta lokole biso banso na ba rythme. Soki balobi lokole ya mbela ya kobenga bato, betela boye. Lokole ya kopesa sango ya matanga, betela boye. Lokole ya kobetela kopesela sango ya libala, betela boye. Tango ya koyekola kobeta lokole, boye te. Sikoyo tokomi na esika tokende obeta lokole, bino bolobi boya pe bopesa biso. Est-ce que rythme ekobalana? Ekobalana te. Bandima tosolola, tolakisa lolenge ya kobeta lokole mbala nsima soki occasion wana ekoya. Hein? Oyebi te bato nyonso maboko nyonso ebetaka mbonda, mais maboko nyonso eyebi kobeta rythme ya mbonda te. Mosusu epesa contre temps na mbonda. Bongo sikoyo soki ekozala te ntango bakoya kosenga mosusu akoloba na ba prenom na ye na kati. Hein? Biso toza kobenga bango bazela tosolola, toza na posa na bango. Bato ya kati to bato ya libanda bazali te, tozali biso banso bayindo, kasi moto na moto alingi ko se comporter na lolenge na ye. Awa ekomaki kowelela kaka ngai ngai, totika ngai ngai, tovanda na esika moko po toyokana. Lobi tokobenga bango bamilengele sikoyo mpo na mbela ya lobi. Ocean azali akokauka lelo te, mpe makambo masili nanu lelo te. Banoko na batata basi bokende oyebisa bango te lopango eza monene, bakobenga bino kala te, boya po bobeta lokole rythme moko soki bakondima yango. Matondo. Matondo mingi noko Mulopwe, namoni kuna botelemisi motu lokwa cobra azali kotala lolenge ya kosua moto. Ekozala lolenge wana tata pamba te tozwi libaku ya bozali bongo pene na bango bakoyebi mosala ya mobu koto kama libwa na tuku 21 etiaki bongo Mfumu Kimbangu waloko Mfumu Kimbangu. Motuna ya biso ekozala na biteni mibale oyo tokoluka koko ya suka ya mboka apesa polo yo ngamboli ya yango. Koko masolo ekobetamaka na engumba mokonzi Kisasa to na Kiwatomba butu lokola moi eye ekende pe bongo na bikeke na bituka mwa mike o kati ya ekolo demokratiki lya biso. Lisolo ya mbengu mbengu likambo eye balobi ete elima moko azalaka penepene ya pont Marechal. Tokomi mpe esika yango tomoni lokola mwa dzunguluke tourbillon ekosala bi akotaka na esika eye ezalaka. Lisitwale ya bolotindo to moto alali alamuki azalisi yango mpo na kobangisa bilenge ya bikeke ekoya mokolo na lobi, to mpe kozalaka bosolo? Soki bosolo, nini elekaka na tango mpe na kati ya lisolo yango eye wana? Eteni ya ibale, tokoloba ete ya solo, bino nde nosongi ya nzela. Batangisi oyo Fumu Kimbangu alakaki, tomoni bino na miso. Kasi koko mokolo mwa lelo, mangomba oyo ekolobela bongo Walongo Fumu Kimbangu emokomi atako mayebo ebotaka lolenge ye wana te. Loko, atako mayebo ekobotaka lolenge ye wana te, ba pratiques bakosala okati ya masanga ye wana ekoko, ekomi kobeta tembe epai ya bayike mpo na koyingela bongo na kati ya sango eye. Nini elengelami na kati ya makambo nyonso wana, to nini ebatami na kati na yango, mpe nini tosala mpo na kobikela, kobikisa bomoi ya Bayindo mokolo na lobi, nkoko ya suka ya mboka? Matondo mingi noko Molopwe mpo na likambo ya mbengu mbengu. Mbengu mbengu azali molimo elima kasi asi alongwa wana mpo ntango bazotonga pont Marechal ba japonais bayaka bayibaka mwana ya mbengu mbengu bakangaki mwana mbengu mbengu na mwasi ya mbengu mbengu baza kokende na bango mpo bakende na aeroport ya Ndjili bakende na bango na Japon kasi ntango bakomaki na pembeni ya kokoma esika rail elekaka na se po nzela ya, ya, ya mituka eleki likolo yambo okoma na Malau oyo bobengaka Kimbala eza na esika wana soki botuni na bandeko bakoyebisa bino nde esika mbengu mbengu ayaka mpo na kobotola mwana na mwasi japonais akufa wana babalolaki motuka nde mbengu mbengu azonga lisusu wana te ake kovanda na esika mosusu mpo soki bongo te mbele ba japonais batongaka pont wana te lelo sikoyo ba japonais bavandi wana soki mbengu mbengu aza wana kasi pont wana banani bazolela yango eza ba japonais parce que bango bato bageraka yango ti lelo malgré ebele ya bambongo ebima kende kose renseigner pont wana bato baza koentretenir baza kogere yango ezali ba japonais leta na biso azozwa ndambo ya mbongo e, mbongo mosusu japon azwaka na pont wana sikoyo so bokumisa mbengu mbengu azalaka wana azosala nini atiki misolo ezokende atiki nyonso ezokende ye se asi bazwa ye me ntango arekipere mwasi ne na mwana ake kovanda epai mosusu oyo tokosolola yango mokolo mosusu uh, mangomba etondi ebele ingeta ekotonda ebele na ya solo na ya lokuta ekozala kaka bongo soki oke kosala bilanga hein? Ntango okobalola mabele eh, obandi kolona na ntango wana omoni kaka mabele nde emonani oloni milonano kaka soki ebandi kobota kasi milona mosusu oyo oloni te eh? esalaka nini yango mpe ebandi kobota mpo na kobundisa oyo wana Na lolenge wana, nkolo bilanga akoya na kongo na ye mokolo mosusu mpo aya kolongola oyo ezobebisa. To na kati ya wana, tika kaka nyonso ekola nano, hein? Batia nano makelele bango banso na kombo ya Walongo Mfumu Kimbangu wa Ngetukulu wa Masilu wa Lulendo wa Lunungu. Soki kombo emati makasi, sima na yango nkolo kongo akoya mpo na kolongola babebisi mpe atiki ya malamu. Matondo. Matondo tata mwasi Zikonzi, tozongeli bino lisusu. Ya solo bozongeli biso, naza na motuna mwa moke kaka. Moke kaka. Moke kaka. Mokuse. Toyoka motuna wana ya moke kaka. Ya moke na mokuse. Motuna yango mozali boye, Fumu. Tozali komona bato bazali kowelelaka kokamataka ba mayi oyo ya ocean kokendaka nango na ba ndako. Bakosala nango nini na ndako? Po mayi yango pe eza yango pe zeyi. Sikoyo na ndako kuna okosala yango nini? Na mungwa. Ezalaka na mungwa na solo ya mbisi. Eh, soki bakomi nango na ndako, mokolo yango soki mwa mikakatano ezali, bayoki te mopepe mabe ezali, babwakaka na ndako, ndambo mpe batiyaka mbala mosusu na bilei. Eh, bazolamba batie yango mpo ete nguya oyo ye aza na yango, mpo omoni bilembo ye aza na yango, soki bolandi ya pembeni bokomona Kongo ya sika na bosoto nyonso oyo ye abwakaka. Elingisi biso toloba mpo botuni na bino kaka basalaka na yango nini, batiaka na bilei mpe babwakaka na ndako to na lopango. Nde toprofite mpo toyebisa bino batata basi na banoko, Océan ti azosala ba mouvement wana nyonso azokende boye. Eh, azokende boye. Sikoyo bokoyebela yango ndenge nini? Omoni fleuve akotela ngambo oyo, ye nde moto aye na Kongo ya sika wana. Sikoyo ntango Kongo ya sika ekoti, mbele ekei na Angola, mpo Angola aza kuna. Kasi lokola mai ezokende boye, nde Kongo ya sika eye ti epai oyo tozali. Mpo mai soki azotyola, azomema mpe biloko nyonso. Yango wana Kongo ya sika ezoyaka ngambo, ocean azokende boye. Sikoyo lokola nyonso ekokota na ocean, ocean ntango azotoka akobimisa yango. Yango wana balobi te ocean abombaka salite te. Alors soki abombaka salite te, azali elembo ya kobengana milimo mabe. Omoni nde bongo babwakaka na lopango mpo na kobengana milimo mabe na lolenge wana. Kasi fo basaka, balobi lokola oboyaka salite epai na yo, biso mpe boyela biso salite na lopango na biso, na ndako na biso mpe na bilei na biso. Matondo mingi tata mwasi. Matondo noko Tambi. Mfumu Kusu, tovivaki awa awa na epoque ya ancien ministre eh, Willy Bakonga ya sport. Tomonaki mwana mboka Denis Kambayi, lelo sénateur, le sénateur Kambayi, eh, baexploit oyo asali na domaine ya, ya sport ya mboka na biso. Moninga ntango akoti ya presentaka ye bibilia wana mpe bolobelela yango, kasi lelo tozovandelela eh, mwana mboka Didier Bidimbu. À chaque fois baministre ya sport bazokota, Fumukusu, bokomaka mpona koféliciter ndenge azwi ngwende, mpe borapelaka toujours nini oyo ministre akoki kosala mpo eh, Congo to Léopard azala qualifié na Coupe du monde, to mpe tozwa lisusu mpe bacoupe na kati ya mboka na biso. Toyebi te tour oyo papa Kabula awuti kobima, Didier Bidimbu akoti, tozala toza na bajeux olympique ozolinga na Paris kuna na France. Baathlète na biso nyonso baza éliminé, ata médaille moko RDC azwi te. Mfumu, toyebi te na ministre, félicitation mpe esalamaka, barecommandation mpe nyonso ntongo midi pokwa mpe bolobaka ministre mpe ya sika boloba mpe kaka to na tour na bango nde. Mfumu, omoni ke bolobi na bino mingi, tika totala kaka na mosika makambo yango ndenge ezolekela. Maloba epai na bino, mokonzi. Olinga lisano motope mingi, eh? Bongo vraiment. Eza ata na émission moko te tokosala ya banoko na batata basi bozanga kosimba eteni wana na politique. Toza na manaka mobimba tolengeli mpo na Congo mpe mpo na makambo matali motopi politique na misala. Tokopesa yango na ngonga ntango ekoya, kasi mpo na mokanda ya longonya esi esalemaki, kasi mpo na maye matali nini na nini na nini ekosalema wana nde nanu te. Matondo. Matondo tata mwasi Mvale. Fumukusu, balobaka boye, soki omoni Kongo ya sika esika mai ezali, Kongo ya sika soki azali, elingi koloba ke Mami Wata azali pembeni wana. Elingi koloba? Mami Wata, eh, Mami Wata azali esika wana, esika Kongo sika ezali. Kasi esika mpe babomaka mbisi mingi, soki moto akwei na mai akei, balobi mobomi, molobi mbisi wana nde alekisi motu wana. Elingi koloba te Mami Wata ezalaka molobi mbisi to eza Mami Wata azalaka nde deja na se ya mai nde asalaka misala na ye wana? Matondo, matondo. Euh, nengwa tata mwasi na biso Vale Kokia. Mami Wata, reine des eaux, Mami Water, mwasi ya mai. Eh, nde bakati Mami Wata, mwasi ya mai, elima ya mai. Te aza ne te na ba makambo wana koloba te soki esika Congo ya sika ezali mami wata aza wana uh, soki moto akufi na mai mami wata nde azwi ye te uh, mai eza na bilima na yango oyo basimbi mabombami ya mai Na ba convention nde elingisaka mbala mosusu mutu akufa na mayi. Euh, koloba te mami wata aza wana aza kozwa bato eh, eh. Koloba ete boza kobuka mibeko ya biteni po uh, bomoni mokili ndenge evandeli eh? Biso tokuti mokili, mokili ezali na baye balekelaki liboso Bakutanaki na maye masalemaka na tango wana. Eza lokola esika moko ezalaka ndakisa bikinda oyo bakobenga cimetière. Bon, lokola bino esika bosalelaka ezalaka cimetière kabinda wana, sikoyo batongi bandako me bazoyebisa bato oyo baye sika te ete elembo nini batiaka mpo na koloba awa bato bazalaka awa. Bakundaka bato awa. Ti totongi bandako, kasi totikaki eteni oyo mpo na baoyo bazalaki awa. Soki batikaki te esika wana, soki moto aleki, kasi mopepe wana ekobeta te. Omoni ndenge wana sikoyo, meme bamai ndenge ezaleli na bamboka na biteni binso, Bisika maye malekelaki ezosenga batosa, batosa. Soki batosi te, bokomona kaka oh, bato mingi bakufelaka kaka place oyo. Il faut ezala mami wata, mami wata te. Bisimbi ya mai, bilima ya mai nde baza kosala mosala na bango mpo boza kobuka mibeko. Soki bokeyi bolobeli bango, bopesi bana mboka bikila, esili. Kasi esika Congo ya sika, Congo ya sika azalaka atondi nzela nyonso. Boso babi mami wata, seke mami wata yango mpe si akenda nde na poto, mpo Congo ya sika ekendeke awa, esika mpe tovandi awa azali kuna. Azali esika biso tozali, ye mami wata ye te. Omoni makambo mpe mosusu babetaka masolo hein? Kobangisa bato na balokuta eza na kati makasi. Tata mwasi, soki toyokani malamu, bososoli lolenge toyanoleli, bososoli hein? Donc mami wata ya mundele wana, d'ailleurs bomonaka dessin basalaka, batie ngambo mosusu mbisi, ngambo mosusu mwana mwasi hein? Suki ebele ya mundele, kasi ndoki ya ndoki. Matondo. Matondo noko mbongo mbongo, tobaki kobeleme penza na ko na kosukisa manaka na biso, kasi lokola bozwi elobeli, toyoka nano motuna na bino. Motuna na biso ezali boye, likambo ya kozanga bolingo epai ya ba Congolais, toyebi te tokoki koloba nini? Eza koloka? Eza nini? Mpo mbala na mbala tokozwa na ba ngambo ata misato. Tozwi na eteni ya, ya mangomba ya Nzambe, biyamba. Soki olobi ete biyamba basangana, bazala na bomoko, okomona lisanga wana ekosimba mpenza te. Mpo na nini? Na CCC, ba misusu bazokanisa lolenge mosusu, ye alingi aleka biso, oyo boye boye. Mutu na mutu akoluka kaka azala na ndenge na ye. Toke na ndenge ata ya ma, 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 makambo etali eh, economie to nkita. Kuna mpe tokomona bandeko na biso ba Ouest Africains, ezala ba Libanais, ba Indiens, baoyo bazali koya awa, basalaka mingi mingi kaka na masanga. Bazo kosala na masanga pe bazo kende liboso kasi ba congolais bakoka kosangisa misolo te basala ensemble po bazwa misolo ebele ezalaka te moko akoluka akosa baninga asala boye pe tozo kokende liboso te. Toye mpe na ndenge ya politiki lolenge moko. Bolobaki awa esengeli ba, ba, bato ya politiki bafanda esika moko basolola, kasi tomona na mwa masolo esalama awa na mboka na biso mpo na bato ya politiki, na suka na yango lokuta ekotaka kaka, moko akoluka balekele ya baninga, bakosa baninga ti esuka kaka mabe. Yango totuni Cause oyo ya kozanga koyokana epai ya ba congolais eza nini? Ewuta wapi? Matondo mingi na kati ya lisuma oyo moyindo ayamba boyinani moto akotisela biso yango mondele pe mingi na kelasi. Omoni na kelasi batiaki ezaleli nini? Na kelasi, mondele atiaki ezaleli soki babandi kotanga ba points ya baye bazwi na baye bazwi te, bakobetela maboko na oyo azwi, bakowolola oyo azwi te. Sikoyo ntango oyo ozowolola moninga oyo azwi te, ye akolinga yo moto owololi ye? Moto oyo azwi, moto oyo bawololi akosepela na moto oyo azwi, mpo moto oyo azwi azoseka moto oyo azwi te. Moto oyo azwi te akomi na kanda. Ye mpe sikoyo na tour na ye, soki azwi oyo azwaki te akokoma mpe na kanda. Koyinana ezosala nini? Ebandi kokola. Sikoyo moto nyonso alingi alobela ye aleki moninga. Sikoyo ezaleli wana mondele aye kokotisa ya kosala ntango nyonso akokumisa mpe bato balukaka komikumisa bamata koleka baninga, nde eloko oyo ekotisi bonguna ya makasi na esika ya kozala. Zwa kaka kaka ndenge tozalaki na kelasi, soki moninga moko abandi kobwaka lisu na kaye na yo mpo azwa mayele, mpo ayebi yo oza mayele, kasi noko mbongo mbongo eh, okotombola lokasa mbala mosusu okobomba loboko amona te, amona te. Wana bolingo to koyinana eh? Est-ce que bato soki basilisi mimekano basali ba examen bana kelasi, oyo kuna azwi, oyo kuna azwi te, bazwaka libaku bavanda esika moko batala boye, yo ozwaki, lakisa nano ba point na yo, tobalisa na ngai mpe natala oyo ngai nazwaki te, mpo ekoka kosunga mpe ngai nakoma mayele lokola yo. Esalemaka? Esalemaka te. Lokola culture wana ekotaki te, ezali kaka culture ya lolendo. Yango okomona eboti likunya. Bango balalaka na saki, hein? Baninga balali na matela. Baoyo balali na matela bakobanda koseka baye baza na saki. Bongo baye baza na saki motema ekomi mabe, malamu batumba matela wana ezika tokokana. Omoni? Donc molimo wana sikoyo lokola ekolaki na baboti, ekoli na bana, yango ekosala te moto akondima moninga azali te. Ata otie mongete, bobetaka ekipe moko, otie mongete, ye alobi yango ya kisi po akitiso kaka. Donc yango ekosala te esika nyonso bayindo bakosangana mpo na kopona ata mokonzi, bitumba ekozala kaka mpo moto nyonso akolinga ye azala kaka wana, ye alinga. Donc mundele na bazabolo na ye nde bazali na base ya oyo wana. Kasi soki totangi siku, tososoli mobeko ya complementarite, nde biloko wana nyonso bikosila. Okomona soki biso tolobi te mangomba wana bazosambela na solo te. Mpo na nini? Soki yo ozosambela na lingomba na yo, oyebi ete oza mpenza na molimo ya Tata Mokeli, lingomba wana kuna lisusu baza na molimo ya Tata Mokeli, surtout soki boza tendance moko, me bokofingana te, bokoloba nini? Ye aza na likabo oyo, nga mpe naza na likabo na nga, nga mpe naza na likabo, tosangisa. Kasi okomona moto azobanga soki basangani ye akoleka, vaut mieux koelimine ye, vaut mieux koboma boutique na ye, vaut mieux koboma magasin na ye. Donc so bandimi kaka ke mwasi wana ye bolamba, alambaka na kisi, hein? Tala bilamba ndenge ebongisi, eza ya moyibi. Adefaki. Donc balingi te moninga amata kaka azwa lokumu mpo ye azangi lokumu. Ezaleli wana mondele nde akotisaki yango wana. Banoko na batata basi, tosepelaka mingi ntango bosalaka kisportif na kati na bino. Omona bosali lokola bato bazosala lokola koswana, eh? Ka bazoswana te, eh? Bazobongisa nde mitema. Donc bato bazala na ezaleli ya komona ete soki moninga amati, eza bolamu ya biso nyonso. Ndai atiaka 9 bi Zaïrois congolais, lokumu wana etikala ete nani Ndaye atiaka 9 bi oyo baninga bakomaka te, eza lokumu ya mboka. Donc eloko nyonso moninga akosala eza lokumu mpe bolamu ya bino banso. Soki ye amati, bino nyonso bomati. Kasi mundele alobi soki botiki bango basangana, ekozala mpasi mpo na bango bamindele, bolamu mpo na biso. Alors mpo na diviser pour mieux régner, kasi fo kokabolaka bato ntango nyonso, koyinisaka bayina baninga te. Bango kuna baza na kisi noko mbongo mbongo esika bosimbi. Soki tobandi kolimbola yango na molai na yango, bokoyoka na pasi na motema. Kasi topesa bino kaka mwa eteni moko ya moke kaka mpo bayina bakulutu na mboka, bato ya mabandi, basango na butu balobi bino bobima libanda te mpo bandoki babimaka na butu. Bango bakoya na bamboka bake kotia bapoison na basource. Ntango bokolamuka na ntongo, bato bakomela mai liboso bameli poison wana, bakokufa. Sikoyo lokola bato bayebaki ete bango baza basali ya Nzambe, lokola ayoki bato mibale to bana mibale to bato mibale bakende na mai bake kokufa, ye ntango akoya na messe ayebisi bino na messe, bamibange ya mboka oyo tosi tomoni mayele na bino mabe, bozoboma bato na mboka oyo, botika kindoki na bino. Alors bato ya mboka bakolinga su mibange wana, bakolinga bango te. Sango nde asali biloko wana, ayinisi sikoyo bamikolo epai ya bilenge. Alobi te bamikolo wana baza bandoki. Mpo na nini alobi bongo? Mpo na nini mpe asali yango? Parce que ayebi te bamikolo wana bayebi makambo mingi oyo eleka. Alors soki baza kole na ba, na babilenge, bakotransmettre, bako bakopesa bilenge wana boyebi wana. Omoni? Alors sikoyo soki bilenge babandi kokima bamikolo, e bamikolo mpe bakoyina bilenge. Sikoyo ekomi nini? Bino boza na mobange na bino, baoyo bazangi mobange, bino bozoyina mobange ya bato wana, bozoyina kindoki wana, c'est sûr apesa tina bana na ye na mwasi na ye. Alors sikoyo mboka wana bato bakoyoka na susu jeu ya mundele mingi mpenza, kaka mangomba katolike. Nakopesa bino badetail ya ebele mikolo ezali koya. Matondo. Matondo bandeko balandi, tozali kopusana ndenge tolobaki pene ya kosukisa manaka na biso ya mokolo mwa lelo. Kasi bomomesano boyebi ke tokosukisaka manaka te soko tozongisi maloba epai ya Nesongi ya nzila te. Bakoka kopese naino bato toli. Nga so nazali kotala comportement ya bayi politique, motema evimbaka ngai vraiment. On dirait baze bato te, c'est-à-dire na mboka oyo population ezali kodefa lipa ya 200 francs, ya 300 francs, ye azali kodetourner plus de 81 millions na ye moko. Boni boni population tozali kokoba na ignorance la plus totale. Moto oyo azali kolobela bolamu ya bato, kosangisa mabota ya bato, ye wana bolobi moto azali koya kobungisa bato. Bato oyo ba passe-temps batelemi mpo ya kokabola mabota ya bato, mwana aboya baboti, mwana aboya libota na ye, baninga, bango wana bino bobengi basali ya Nzambe. Confusion tozali kokenda na yango ti wapi? Nesonge nzila awa tokomi kobende suka, mais tolingi yambo tosilisa koko. B'homme politique, b'homme religieux, b'homme de science. Lelo morgue ekomi kozanga na mboka oyo. Esika otia ndeko na yo, mokolo ezali koya tokoyoka ba misusu bakotia ba ndeko na bango na ba congelateur na bango ya ndako. Toyebi te tozali kokenda wapi. Biloko ya mike mike oyo ekokaki ko interpeller biso eleki na mbeka ezali ko interpeller biso kaka te. Balobaka ambulance azalaka na priorite, corbillard azalaka na respect. Priorite ya ambulance po akenda bazali koluka nano babikisa molimo wana. Mais oyo esi akufi azali na corbillard azali ko meriter respect po bazali kokenda kotika ye. Bakonzi na biso basali ba hopitaux te mais bazali kokoba kosala ba morgues. Pe na bitinda ba Pe na ba cimetières. cimetières. Lelo ba cimetières prives ezali kobota lokola mayebo na mboka oyo tozali koluka lobiko. Lelo baboti bazongeli kokunda bana. Ata mabota oyo bazalaki koloba ke biso tokufaka bana mikie te, biso tokolaka, lelo bakomi kokunda bana. Toyebi te koko ya suka mboka n'esongi ya nzila. Tango bozali kofanda mokumba wana ya bino, bozali koloba nini mpe bozali koyoka lolenge kani tango bozali kotala maye wana manso mazali koleka na kati ya bayindo na tango oyo? Uh, matondo mingi noko Ndombele Botale. Pasi na motema ezalaka po toloba nini? Soki lelo ba morgue etondi ezozanga na bisika ya kotia ba nzoto mosusu, ba bikinda etondi na tango oyo mboka eza na guerre te, elingi koloba ba assassins invisibles, ba assassins silencieux bazali na kati oyo bazoboma bato. Omoni? Alors soki bongo to controler kolia ya batu, to controler ba mino batu bazozwa, parce que batu bazokufa na ba nzoto, bazokufa na ba maladi, bazokufa na ba accident, bazokufa na ba makambo ebele. Donc na kati ya societe mabe esi eleki ndelo oyo ezobebisa ba nzoto na mopepe na mayi pe na bilei. Sikoyo soki bato bake kosala plus ba morgue plus euh, ba mbeto oyo tokobenga sanduku mpo na kotia bibembe bake kosala bankunda seke baza na solution te na ngambo ya kokata mopepe ya bato kokufa alors bango basepeli bato bakufa mpo batekisa cercueil mpo bazwa mbongo ya, ya nani ya, ya morgue mpe mpo bazwa bambongo mpo cimetière ezofuta bien libulu moko temps libulu ekomi ntina ba 3000 dollars na esika moko ya ekomi commerce 8500 ezali libulu ya 8500 eh. commerce hmm. eh? alors baye bazosala mpe na leta baprofite na mbongo ya leta ake kosomba mabele asali kaka commerce ya facile lelo kasi bobosana te hein? Kanda ya tata mokeli ekoya ekoya mpo na kosilisa maye wana kokufa oyo tozokufa lelo ekosila nango lobi kasi mpo na esila mindele babetama euh, bonkwatulendo ezoya bokonzi ya solo solo ya botata mokeli ekosala na mikili ya bayindo po pamba te maye tozomona na Congo soki Congo elekeli eza nango na bamboka nyonso me soki Congo alekeli po Congo ye nde asimbi esika oyo tata mokeli abandela bokonzi nyonso ya bayindo ezalaka na Congo nde to profite mpo toyebisa bino uh, bomoni mai ndenge ezosala boye nini ezosalisa yango bongo na katikati ya mabele moto ezali moto wana nde sikoyo pression na yango ntango edusolaka mabele oyo ya ebandeli akomi sikoyo na esika mai ezali nde pression wana nde azotindika mai abima nde azosala sikoyo azobalola yango. mpo na kobenda bosoto ekoti ezwi oxygène abimisi mpe azobenda mopepe mpo akotisela bambisi mpe quantité na bango. Entre temps aza kopesa malili, ata moi eza makasi, osimbi mai wana akozala kaka pio. Omoni e pression wana yango ekolingisa eloko nyonso ekozala kuna ezinda te. Ingeta. Donc moto eza na kati. Siko mpo boyeba yango malamu, kamata kaka nzungu tia mai hein? Tia na moto. Banengo bayebi balambaka fufu. Soki evandi evandi, omoni ebandi ba bulle d'air hein? Suka na yango ebandi kotoka. Soki abandi kotoka, mpo pression ya moto sikoyo, mai sikoyo asalaka nini? Kaka ndenge ezosala wana, lokola azotoka, azotoka lolenge wana, mpo na moto eza na se. Sikoyo moto wana, pression wana oyo ebimaka, yango esalaka sikoyo ekokutana na pression ya moto ya moi. Sikoyo soki bakutani, lokola bakotutana boye te, akoglise. Koglise wana, soki ozwi baema mibale, otyango na ngambo ya nsima, okomona bazotindikana, bazoboya kotutana. Pression wana nde ekolingisa mabele ebalukaka. Yango mpe esalaka na endui aimantation bakotia, okomona endui batie bandelo-ndelo na ba isolant. Soki courant eye, aimantation eye, ale ebandi kobenda ba nani libende, ale esali rotation. Donc bazwelaki yango na nature. Nde na lolenge wana boyeba ete lokola ye mai ya kalunga, nyonso ekokota na kati na ye, akobimisa yango. Elingi koloba lokuta nyonso oyo bakobomba na mokili oyo sukasuka matondo. Boyika mpe. Matondo bandeko balandi, awa nde esika tobendi suka ya mobembo ye toyaki na langu Kalunga epai ya koko ya suka mboka Ingeta. Matabisi nakobakisela bino hein? Eza boye, batata basi na banoko boyebisa bana mopepe oyo bozomona lokola ezali mopepe ewutaki na mabanga ya ebandeli, ewutaki eza milimo nde eboti yango. Mopepe eza vide te, etonda milimo na milimo. Bokebelaka maloba na bino na makanisi na bino. Ntango ozoloba maloba wana ezokota milimo, bazozwa mpe bazokende kokokisa yango. Bosala makasi ya kobotisa bisengo na mitema ya bandeko, mpo sentiment oyo ndeko na yo akobimisa mpo na yo ekobota effet oyo molimo ekoya kozwa yo. Alors bolingaka te bozala na ezali ya kolapaka bandai. O nga nalapi ndai nga na yo ti liwa. O te nga nakobotana kaka mwana moko. O nga na mokili oyo nakosala te. Lokola oyebi predestination na yo te, kolapa ndai te, kokata seleka te, mpe kozwa mokano te, mpe koloba bilobaloba te. Yambo loba kanisa eloko na koloba ekobotela ngai makambo nini. Soki olingi oyamba bolamu, pesa motema malamu mpe na ndeko na yo. Eloko oyo bosalaka ya lolendo ya kodendela baninga oyo mundele alakisaki, tala kaka soki odendeli moninga, oza na nini yo? Moninga wana akosouhaite nini epa na yo? Kokweya na yo. Sikoyo elingi eloba atindikeli yo milimo nini ya mabe. Nzoka kende kokabola pasi na moninga mpo atindikeli yo milimo malamu. Esika otiola moninga aza na pasi. Me mondele alakisi bino kotiola baninga. Botika botiola mutu te. Moto aza na pasi eza eleko na ye ya pasi. Kasi yeba te oyo akokoma mozwi ekozala mobola, oyo akokoma mobola mozwi nde moto akokelela, oyo akokufa oyo aza na bomoi, oyo akobotama oyo akufaka. Omoni bakolona oyo si ebotaki. Lolenge wana nde ezali litabisi topesi mpo banoko na batata basi bauti mosika. Baye mpenza au bout du monde, baye na, na suka ya mboka, na suka mabele, na mai ya Kalunga. Nde bongo tata mokeli apambola bino, bino banso bapamboli mpe banoko na batata basi, bomoi makasi mpe molai, manso mazala mpe malamu na bino, na bazalani na bino, na balandi banso na bisika bozali. Boya tobunda etumba, tolongwa na pasi oyo. Boluka mpe bosunga batata basi na banoko mpo bazuaka tango ya koyaka mpe kozongaka kuna epayi na bino na bokasi mpe na nguya. Matondo. Matondo koko ya suka mboka, matondo na bino nionso ba ndeko balandi bopeseki biso ntango n'esongi ya nzila. Koko ya suka mboka balobi boya kobakema na etumba iye. Biso tolobaka emoni liso ekotoboloko liso te. Esengo pesai na eleko na biso tomoni guide, tomoni moto bazali kolakisa biso makambo makoya na mikolo ezali koya. Tomoni moto bazali kolakisa biso lolenge kani mokili ekelama, oyo tolobaka mayele pe bwanya ezanga lipasa. Bobenge biso na ba numero iye affiche na se ya bitando na bino. Soko mituna, bokomela biso. Na mobembo iye ekoya tokozanga te kokomisa. Tozongisi matondo na noko Mulopwe, tata mwasi Zikonza, noko Tambi, tata mwasi Mvale pe noko Mbongo Mbongo. Mpo nini te tokozongisa matondo na banengo ya ebandeli, banengo ya Kialakio, bazalaki na biso awa na suka ya mabele, na mayi ya Kalunga. Mpo nini te topesa pe matondo na Kiziunga, Nganga Ngunza Muanda Ngoma, oyo bazali kotala mabele iye. Bango nde basali bongo makambo etambola lolenge ezali kokenda. Mbote na libota Lilongo mobimba, tokosilisa kotanga bino te. Tozali komona bilandi na biso kote, tomoni Kilandi Matunga Bwanga, mpo nini te Kilandi Mbala, bilandi na biso mpe ya eteni ya Mwanda, Kilandi Dako ya Ngaza. En tout cas tokosilisa kotanga bino te. Banongi Bantelele, matondo na bino, mosala kitoko. Mpo nini te la police oyo banso toyebi ndeko Pululu bazalaki pene na biso na mosala iye. Matondo na Vuvamu Television kowuta na DG na biso Bokiti Booto, mpo nini te na Tata Futila Mayunga kuna na regie finale, mpo nini te Tata Kwaku ya Kalau, bango nde bazalaki au four et au moulin na matalatala na camerawoman na biso Nengwa Diankota, autrement dit Kaka Luila. Bango nde basalaki bolanda biso lolenge elongobani. Tomoni ndeko Malulu kotanga bino te eze lisumu mpo nini te mokambi Kalala balobi business 1921. En tout cas toze miike tantine to Yalembe. Eh tomoni maman general ya mvundi ya mamo eh, mbote na bino esika bozwami. Biso tolobi kimia ya Mfumu Kimbangu, balongo pe bankoko ebila o mabota ma bino. Tokutani na mobembo isusu. Matondo mingi.